Maloba ya suka ya gigola avant akata motema ezo sala pasi na mawa to yebite to ndimela nani nani ndendoki nani yango muto abomi gigola ezo sala pasi na mawa bola nananu mwa elema oyo ça c'est MP Billionaires TV. Chaque album pour vous Fali abino bana, ali abino ba momi, petit nanga zamba, oui petit zamba, ali abino zamba momi. Zabula bando ya shenga, ali azabula momi. Ase nina bicho, nga boi, nekomi ya badeba. Ya album ili kaki na kese mwana. Momi nanga ute mikila, ina zemi yu ibi ya mbye, mwana kufela hapa. Poto bota ni bana mi bala ki mana bana ti lelo place bana bana poto na ebite ane o susu to bani le discussion ya ane o te ane koule feti na ba studio na ba 3h boyo o ambita na meme de boyo fo pia mutu Voilà bandeko wana voix ya gigola vraiment na yebike boyo ki déjà audio oyo mais boyo ka e penza très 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 bien en tout cas na yebite et puis bo jugé binomoko merci.